Mbote mingi na bato nyonso bozolanda biso na Vision Iti Télévision. Balobi chaîne na bino nde yango, bos'abonner massivement. Bwana na place mosusu te, bos'abonner awa nde bozwaka bainformation nyonso tu. Lelo oyo tozolobela nini na émission na bino bolingaka mingi, Vérité face au micro ya Nadine Botalatala Bofia, 148 mémoire de la presse congolaise? Lelo tozolobela les amis de Mama Denise Nyakeru, les amis mosani basalaka pembeni ya mama, les amis pembeni ya Mama Denise, basoutenaka baaction nyonso oyo mama asalaka. Bango balandelaka yango nde tozoloba boye. Bakitaki su na homme de vr na Kingasani na bamaser kotika biloko kaka na se ya mbula wana. Bandeko na ngai, biloko epesamaki na ndenge esengelaki. Bomoni bino moko, bokolanda, bokomona. Donc baza kosala oyo esengeki basala. En tout cas, vraiment, Mama Denise, mama ya bana ebele, mama motema monene, wumela. En tout cas, vraiment, les amis de Mama Denise Nyakeru, bowumela, mosala kitoko. Tolanda kuna na orphelinat. Parce que ça, c'est vraiment votre poche et par rapport aux besoins de nos vieillards, hein, les besoins sont vraiment, vous les comprenez. Hein. Bon, mais Maintenant, s'il y a un mot d'envoyer à la maman, je vais lui dire ce que à la nous sommes maman. En train de faire. Ma, aujourd'hui, nous venons de recevoir un groupe de jeunes, hein, tout en disant qu'ils sont les amis de la première dame. Ils nous ont amené un sac de riz, un sac de maïs, un peu d'huile, un peu de savon, un sachet de Pampex. C'est le fruit de leur cotisation. Nous vous disons merci. Mais je vous présente aussi tous nos problèmes. Vous savez qu'ici, nous avons 36 vieillards et chaque jour, ils ont besoin de quelque chose. De manger, de soins, de s'habiller. Ils ont besoin pour leur corps et vous connaissez notre milieu. Nous vous attendons. Si vous pouvez faire quelque chose pour nous en ce moment si difficile. Merci, maman. Na bino ezalaki ndenge nini? Bon, biso tokitaka sur le terrain mpona kovisiter na bahome de vieillard, na baorphelin. Lelo tolalaki, tokanisaki mpona bamama na biso na home de vieillard po ete toya kotikela bango ya kolia na ya komela oyo tozalaki na yango. Kotambola na biso mpona kotala bamama veuve, baorphelin na kati ya mboka na biso ezali na bamoyen de bord oyo tozali koutiliser na kati ya plateforme na biso mpona kovisiter baorphelin, baveuve oyo baza na kati ya mboka na biso. Okoloba nini na mama? Bon, ye moko Mama Denise Nyakeru ayebi kaka mpasi eza na kati ya mboka na biso. Mo nakoki koloba mpona bato bazali libanda, baoyo bayebi mpasi ya mboka na biso, bakoki kotikela kaka Mama Denise ye moko charge oyo te. Bango mpe bakoki kokanisa mpona baveuve na mboka na biso, baorphelin, bamama oyo bazangi soutien, po ete tomeka na kosungaka bango. Totikela mokumba nyonso kaka epai ya première dame ye moko te. Il fallait bapartenaire ya libanda, soki bazali mpe na posa mpe ya koparticiper na bahome de vieillard, bakoki kotika kaka les amis de la première dame bango moko te, soit soutien ya première dame ye moko te. Il fallait bamoyen eutaka par-ci par-là mpona kosunga bandeko na kati ya mboka na biso. Bon, bandeko na biso bazali na makoki, bazoluka esika kosunga. Eloko nakoki koyebisa bango ezali ya que non, bahome de vieillard ezali na mboka na biso, ezali ebele. Bango mpe bakoki mpe koparticiper mpona kosunga, ezali mpona bolamu ya mboka na biso. Baoyo bazali mpe na posa ya kokutana na biso, bakoki mpe kokutana na biso, koadhérer mpe na kati ya plateforme na biso po ete tomeka kosunga baoyo bazali na kati ya souffrance. Totikela kaka mokumba nyonso epai ya première dame. Bozalaki ebele ya kolanda biso na Vision Iti Television. Bomoni bino moko ba action oyo les amis de Mama Denise Nyakero basali. Elingi koloba ke bandeko na bino mpo oza libanda ya mboka. En tout cas vraiment bozala motema wana oza nango otindi koto tokosunga bango. Omoni na ba orphelinat ba art ya bongo, en tout cas vraiment Nzambe amonaka yango mbala moko. Na ba mama oyo baza ba age avancé, baza na lisungi te. Ntango okiti 10 francs na yo, elamba na yo, mama wana abombi nzoto, 10 francs na yo, mama wana ale fufu, ameleli yango ata ti, Nzambe wana akomona yo. Okoki kozala ba problème mosusu ekomeli yo boye, okomi na suka, obosani koki kosungaka mama moko boye, obosani kosungaka mwana moko boye, mais Nzambe wana afongoleli yo nzela, comprendre te oza na problème makasi, ozwi solution mpo na ba arts. Babi loboko epesaka, eh? Moto ana alala nzala aza na ba problème te, fo tosunganaka. Papa na ngai yo moko napesi yo bambote esika ebele place ozali, papa Iti Kasai, papa na ngai wumela, bambote no yango mon boss. Neli Kuku babi mwasi kitoko eza kaka nde yo yaya, mwasi asololaka, mwasi ya gentil, eh, nabosani te ye moko toka basele na France, napesi yo bambote ebele ya yo yango wana. Boza ebele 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 ebele, eh, soki bomoni ba image oyo bosepe, moto azalaki na nsima ya kamera ezalaki Cédric Kalema, napesi yo eh, tala kaka moto asimbi biso mpenza liso ya Nzambe oyo moko abaka likolo nango bofe abakiselaka nga liso ya Nzambe. Ngai na bino tomonani mbala nsima.